Malgré ça, c'est vrai. Pendant moi, déjà, j'ai mes combats il y a 6 mois. Mais la complication, il y a qui. Il y a qui le budget, il y a un budget. Il y a un budget. Mais il y a un budget. Mais ce que vous savez, c'est que si vous avez un budget, c'est que vous avez un budget. Zéro. Ils ont même un il y a moins de kilos de problème. Ils ont été. Pourquoi ils ont été? La difficulté où tu as difficulté parce que vous avez un côté, les autres 5 kilos, 5 traitements, moi je suis en zémi, au lien des aracamons est différent. Il faut être tout le temps à l'hôpital et puis maman n'a pas eu un col naïe. Donc à peine pour monsieur comme 3 mois, d'accord mais peine tout le temps à l'hôpital, à quoi bouger t'es en aninité donc vraiment. Il s'agit de toi il y en a 3 mois pas ça. Oh. Oui. Donc zémi ma pas ça des acquis 3 mois pas ça. Donc tout ça on a pas payé 3. Donc ils allaient pendant bénédiction il y a triplé. Très ça souci wana. Il y a pas wana ndé il y a eu ça wana que banana 6 mois ba ko beba et complication que ça là. Mère double mais tu l'as comme ça au triple. Bana bakenda et ça lui passe 6 mois déjà. Bana ba komaki déjà bato ba ko bima lelo to bana biso mi sata ma passa lelo to une nouvelle en ça li passe na libota volonté na bango basala ki po to imaginer ki te po to chaki ba cadena na ba cadena kati na ya libala dona ba place wana ba kisko ndeti tilelo kuna tunaka ba koti liboko ndeni po ba beta po ba fungula ba cadena isa kinanenga kati est-ce que ça penza coincer le boko même ko fungula ba za mo passe bébé na biso ina bénédiction makasi ya mais talaka. Mais un mot surtout plus la bande ko soutenir abino libanda surtout pour na zemi wana ba difficulté ya kozanga mo solo na moment oyo ndeko kima ina kibino na biloko nde sali ke bana na misatu ba Fondation Maemba za sunga bana bitike ata ne fisco ko uti poto ba séjour na onyo so liko liboke ezali mbisi po lingo tinda na poto ezali en tout cas vraiment soko sali commande même ya onyo so sana ngo posa awa vraiment okozongo ezaki kimia makasi na nzamba ngulu sali ngulu to komi lelo oyo to simbi mapamboli monsieur nzamba pesi biso na ba film mikolo pe netika mwara kaka conseil bande wa pesa ki ozonga vraiment comme il faut na ba film si la bisalo koto impact danger belle vie kandi bakata mama tap artiste bade beli lelo bazo sala pena ba œuvre moko bozo sala batu bien makasi. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na ne salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint-Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse prophète TV bokomona ba témoignage ya ba belé oyo babika déjà oyo basala. Nakumisi nzambe ya Hosanna, nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na maladie estomac. Na banda ko souffrir mingi na estomac. Ezaki soke kanginga na zolala te, ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimanga ikolia mate sou pasi, babilo musu kolia ngo très difficile. Depuis Papa Moïse abondela pona ngai na zwa kimia. Nzambe ya Papa Moïse asayelinga minene abikisinga na estomac, na melaka lisu pantomètre na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, au besoin contrat, au vieux Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mukolo compagnie Yini au Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse a homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé.
Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso, Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Docteur Baibisanga et Koko yokaté. Il y a deux rendez-vous dans l'hôpital à Minenen. Baibisanga et Koko yokaté. Moi, je peux la opération pesate. En tout cas, na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na ngai gauche. Mwana na yo komo na nani? Na yoka lobi mwana na ngai komo mwana na ngai liboso komo na nani? Marcel. Nazoka na kangika lito yo kaka nazoka na oyo banda koyoka te, ça veut dire que la yoki zambe ya ngai. Oh na pusi mu téléphone musika prophète. My God. Nazozela bino nyonso tout na moto. Na minha vida só sofrimento, vem me socorrer. Fortalece o meu Deus, fortalece o meu Senhor na minha vida. Tô perdida. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Tozawatai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Tozawatai augmentera vos seins et vos fesses, mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. Voilà, très chers internautes, nous sommes déjà dans la comédie d'Engile Epai Wapitoye et pas il y a artiste Nabino, l'artiste DiCaprio, l'artiste musicien, plutôt j'allais dire comédien DiCaprio, avec sa femme Mama Sifa la Rose, mère double. Alors tout ça, awa, rebi makamwasike bandi awa na nji du quartier 8 et pas wapi beaucoup mon staff ya DiCaprio na moi sinae Nzambe asungi bande ko na msopo ke bon mona bangonde bon moni lelo. Bolanda histoire wana ezala pe encouragement pour la bande de komusu peut-être ba tala biso libanda peut-être posant ba difficulté posant ba problème moko boy oui non kinde wapi no banda wapi ndeko na biso DiCaprio a uti nango nzamba sungi lelo tala bazo seka mais plus
ezali mpona baorphelin na baveuve staff oyo basali soki oza na ndeko aza orphelin oza mpe na veuve soki obeti porte epai ya couple oyo mayemba bakosunga yo pour que ata solution ya ndambo ozwa mpona oyo etali bongo problème na yo kosomba déjà mbisi na yo to mpe lokese epai ya couple mayemba eza déjà ocontribuer na kokabela orphelin moko na kokabela veuve moko po descente na bango plus le terrain chaque semaine eza na oyo etali bongo ba orphelin etali bongo ba orphelinat etali bongo ba homme de veillard en tout cas tosunga bango na kosomba mbisi atoza na diaspora oza wapi soma mbisi na yo tinda ekekomela place epai wapi bozali. Merci na Piro Mazalanda, merci na popo du bon kata Canada mon ami et na bo sanité Chris Tembo le futur hein? Papa na Owen et Ruben maman Leti bamote belé et grand merci aussi na Yanga Kati hein? Avec Thomas Solo Kitoko hein? Grand frère propre Jean-Robert Kala, les savants de la c'est la force qui a été montée. Maya, maman Nicole, maman la parfaite à Paris, wana, maman Tibeli na repesa, na maman Emily va monter, mais tous pépé la méthode maman Likelemba et Believe Muka Fondation, Tosunga, Baviv de Morphelin, na Bossani Pété, hein, donc avec la patronne, Babi, Tozatai, produit de ça là qui est maman Bazala Kitoko, Taï Kitoko et Taï Kita, hein. Tozawa taille avec la patronne to somba ba produit na kitoko bozoma na ba publicité na ngozo le kané belé et puis ko boso na te comment papa lopango maman lopango na Toronto City hein avec papa Willy bango ba télévision ba terrain kitoko na Maluku 20 sur 20 na $4,000 pa mokomi papa lopango komi maman lopango to somba mapango ko avenir banende va na mapango c'est parti. na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale sambaka basangolue azosale salilanga yesu yesu salilanga yesu yesu Alléluia. Yesu azana pamoja. Tomba mana yo Yesu. Kumbaba. Chirobo.
nalingi natatola Yesu papa nalingi natémoigné nzambe alonda ye nga mpe natatola bonzambe na yo biso ya bato yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye yoka shije na nga ye nzambe alonda ye na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu undela nga Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga yo bisenga senga senga kale bibi ya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na sima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na sima na ngai Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na sima na ngai kale bibi ya bisenga senga senga londa ye lokota ngai Yesu Yesu lokotanga Yesu Yesu lokotanga Yesu kotikanga ite lokotanga yoyo tombolanga Yesu tombolanga Yesu Yesu tombolanga yoyo Sawa fako sawa fako watitishina nsambi watenzelela watitishina nsambi watenzelela Yesu Yesu lesamukatanga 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 ye lesamukatanga lesa chilo chilo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobindela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na nga ye nzambe alonda ye nazalaka loka te apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga Yesu Yesu apambolinga Yesu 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 apambolinga chilobo Yesu akokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wabi bafisi di prophète
bana royaume de Dieu, bana centre de réveil. Ozo bouger, Robina Kawa pied. Pour la pambola yo ingénieur qui. On est ensemble. Là il y a ce logo Tozomana. Ma paix ensemble ça wapi ce qui se passe au pambola. Lingana. Loba kele. Salam. Na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolwe azosale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azana pamoja. Komba mana yo Yesu. Komba ma. Tirobo. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner sanga lola ye. Napena tato na bonsambe na yo swamba to. Yoka bosenga nanga zambaka basaye. Yoka shije nanga ye samba lola ye. Na ye na babasi nanga osabo zambe na yo. Na ye na kosanga nanga osabo zambe na yo. Salelanga yeso yeso. Salelanga yeso yeso. Salelanga yeso yeso. Salelanga yeso. Yeso
senga senga nsanga londa nalembi vi apesanga kabela nga bisenga senga yesi moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalembi vi bisenga senga nsanga londa ye lokota ngai yeso yeso lokotanga yeso yeso lokotanga jesu kotikanga ite lokotanga yoyo tombolanga yeso yeso tombolanga yeso yeso tombolanga yoyo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watenzelera Watitishina nsambi watenzelera Yeso yeso Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga ye Mesa mukatanga lisa Chiro Soki na soyemba Opekisanga te Oyebi te bisika nsaba tukotanga Pona yemba buye Soki na koma kosambela sambela Opekisanga te Oyebi te bisika nsaba swanga Pona sambela buye Soki na koma kobina bina Opekisanga te Oyebi te makambo nsaba salelanga Pona bina buye Sambe na sobinela Azanzamba busolo Oyo nasako yembela Yende zamba libela Sambe na so yembela Azanzamba busolo Oyo nasako teya Yende zamba libela Lelelelelele Nalingi mobaloyo Nalingi mobaloyo Yeso Azanzamba Ayoki bosenga na nga Zambaka basa ye Ayoki sije na nga ye Zambalola ye Nazalaka lokater Apesinga lopango Natambolaka makolo Lelo na komi na motuka nga yoyoyo Nazalaka kobala te Lelo apesinga libala Apambolinga yeso Yeso Apambolinga yeso Yeso Yesu apambolinga Chilobo Yesu alokotinga Pesitila Azanzambe Nalingo beta mololo bisika ezaliyo Beta mololo Wabba fils du prophète Bana royaume de Dieu Bana centre de réveil Aux obligés Obligé Obinaka wapie Pour la pambola yo ingénieur qui On est ensemble Na yesu longo tozomana Tozomana Mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo Lingana Loba kelekele Salam. Nayepa na yo Papa nanga monisanga loboko na yo Nayepa na yo Monsanto yo monisanga loboko na yo
nzamba lolo yo na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azana komba. Komba mana yo Jésus. Komba ma. Chirubu. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner samba ndola ye. Napena tato na bonsambe na yo Yesu bato. Yoka bosenga na nga zambaka basaye. Yoka shishe na nga ye samba ndola ye. Na ye na bapasi na nga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo. Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga yo. Merci Jésus. Dans le Bible bisenga senga nzamba ndole. Dans le Bible ya pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu moko nini ye bato bakolia pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na sima na ngai. Dans le Bible bisenga senga nzamba ndole. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Jésus. Kotika nga ite. Lokota nga yo yo. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga yo yo. Mesa wafako, mesa wafako. Watitishina nsambi watenzelela. Watitishina nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, mesa mukatanga lisa.
lesa mukatanga lesa lesa mukatanga lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa aleluya chilo chilo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga unayemba boye na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale sambaka basangolue azosale salilanga yesu yesu salilanga yesu yesu Alléluia. Yesu azana bomwe. Komba mana yo Jésus. Komba mana. Tiro. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner sangano. Kapena tato na bonsambe na yo Yesu abato. Yoka bosenga nanga zambaka basaye. Yoka shije nanga ye zambano. Naye na bapasi nanga libosabo zambe na yo naye na kozanga nanga libosabo zambe na yo salelanga yeso yeso salelanga yeso yeso salelanga yeso yeso salelanga yeso yeso undelanga yeso bisenga senga senga nale bibi ya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu mokoni ni ye batu bakolia pe na sima na ngai Yesu mokoni ni ye batu bakolata pe na sima na ngai
esi moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalebi mpe bisengasenga nzambe alonda ye lokota ngai yeso yeso lokota ngai yeso yeso lokota ngai jesu kotika ngai te lokota ngai oyo tombola ngai yeso tombola ngai yeso yeso tombola ngai oyo Lesa wafako Lesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yeso yeso Lesa mukatanga Lesa mukatanga Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Hallelujah Chirubu Chirubu Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yembezanga libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yembezanga libela nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na nga ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso Yesu apambolinga Chilobo Yesu alokotinga pesitino Asa nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wabi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil aux obligés obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomana mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele Salam Syndicat que Dieu vous bénisse Samba pambola bino Alléluia ya sika na Kinshasa boye tikala kozala te makelele ya tata lopango esili Toronto City à Maluku bana RDC congolais opportunité ya sika mona mboka pe sibiso avec $4000 ya pamba koma tata lopango to mama lopango
avec le 4000 $, okoki kosomba cash ou soit par tranche. Par tranche et salami ndenge nini. Obanina avance 2000 $. Et le 2000 qui reste, au kofuta yango par tranche 500, 500, 500, 500, P okomi Kolo Lopango. Toronto City et Sika Moko très kitoko. Parcelle cadastrée, urbanisée, avec beaucoup d'espace. Nyon surtout okoluka, okokuta yango. Mais narata, terrain de 20 sur 20 sur un site accessible, urbanisé, cadastré, plat, désherbé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, marché, peignon surtout, pembeli. Ezali solote, tala peyoka. Alors, tu as une concession, Toronto City. Tu as une commune à Maluku, dans la ville province de Kinshasa, dans la République du Congo. Et une concession Toronto City. Et après avoir commencé à utiliser surtout, il y a immobilier, foncier et tout. Là, il y a géo, localisation, tout pour que tu puisses pouvoir faire la situation. Concession est bandit à et si vous avez ma borne Oyo, à deux entrées, raccourci à Makolo, na entrée Oyo, il y a Mutuka. Donc, raccourci à Makolo, c'est-à-dire à 15 minutes, vous avez déjà dans Makada. Oya Moulaï, c'est juste pour dévier, pour que les ailes à la fiable, de ce ça. Dans la situation, surtout, nous avons les avenues, les grandes avenues de 8 mètres et des directions plutôt de 8 mètres et les avenues de 7 mètres. Alors que la parcelle dans Zali, il y a 20 mètres sur 20 ou bien 400 mètres carrés. Voilà. Du fait que nous sommes juste à l'entrée, nous sommes National Cameraman pour que tu visites nous surtout. La réalité, vous voyez, les bornes sont là, les bornes cadastrales, et puis tu peux visiter nous surtout parce que c'est situation de Moulaï. Concession de Moulaï est tellement facile. Komi Tata Lopango, Tona Komi Mama Lopango. Yoka pour tout contact. Je précise bien. Contact Yapoto Ezali. Oya Kinshasa Ezali. Mbongo ya muke avec 4000 $, au Komi Tata Lopango. To Mama Lopango. Makelele ya Bayer. Bayo. Voilà, nous sommes déjà avec DiCaprio, donc Mayemba, l'artiste. Tout ça, on a staff, Nanjili, et puis on va découvrir ma bouquet, à son plat, on a habité Maramboyo. Il fait Zalaraga, maman a besoin de 6 femmes, double salam Maramboyo. Nakata Nanjili. Alors, DiCap, bonjour. D'abord, on a un la biso et ça, on a plaisir, Makasi. Et puis, pour Dibo, on a Canada, mon ami, papa. Ah, donc, aux autres la biso ensemble, maman la biso à Mechola. On va aller là, on m'a cassé. Pour Digbo. Allez là, des caps, il y a vos saranatés. À autant, c'est un petit moment. Et par rapport à staff, au salut biso Angélé, salut bien. Donc, salut n'a pas tout, bonjour, bonsoir, Ndenge. On t'a écouté en tout cas, Nalinga Rabino Mingi n'a vu que Bolinga Ngape Mingi. Bolinga Ngape Mingi, sauf que. Biso to zabato yo totambola ka soki manda soki yesu alobi nde to sali en tout cas to vandaki ane tito ko tiango logola musala bande ko bayibe bele batalaka nde to kenda ko sunga batu na ofelina et to kenda mingi ai vitant to ko tiane oyo to salam salam ngam ne le 27 novembre bat bayibe oyo to lekagi to kenda ko sunga bande ko bana bitike retour to zongi. La prière n'a pas les 31, tout ça les prières n'a pas de couture, bazagina ligne. Après le 2, nous avons aussi maman maman si Fabricia le bien cette fois-ci, na lingi binon de beau salofelina. En tout cas, première fois tout petit cara, deuxième fois ici ce message il faut beau sala ofelina. Na ebisin kolonga biko salofelina ngo ni 100 francs ni elo. Makogito ko jawa. En tout cas bon, ça va, si c'est comme ça, le Kolo lobby, Ndena Lobaka, Makambo Yankolo, on a Makasi Nabomoto, on a ça, mais on est allé dans le Kokate à Molimo, il y a un ça c'est vrai. En tout cas, tout télémaki. Et la première part, moi, Bablo, comme si tout ça, moi, bande comme si Babenga, qui tout ça, moi, contre le terre, ça, tu connais que tu as fait l'ina Moussousou, mais c'est des sites qui tout va qui tout ça l'année. Parce que dans le logo,
deuxième des choses ezalaki ke bato mosusu obengi ye sunga zoloba ofelina baventure eza ebele kopesa boye omoni bato bakoma baventure ebele et puis ofelina oyo eza ya na biro te naye koyebisa mama na nga moko donc en tout cas lokwa bango bana yesu balinga batanga bakomo na bango te nelebisi mama ngai mama nzambe alobi na nga fona sala ofelina me nalingi avant nazwa place ofelina ifala zwa na biro liboso alobi na ngai osenga komenga na biso esenga autant après alobanga bia nayebi ndeko moko nayebi ye ana maison yo tika nga moko na ozwa charge ozwa maison donc c'est une maman oyo azwaki maison ye moko apesi bagaranti ye moko afuteli biso mpe mbongo mo ya 3 mois ye moko nde aloba biso alobi bon esika ngwana napesi bino wana bon apesi biso donc espace place omonde toza donc ezalaki moto azwango nde donc lokola bayebi makambo nzambe asalaka rapport à la prière tout ça là andemaki azweli biso esika nde ntango azweli biso esika na makasi ya nzambe lokola ezalaki volonté ya nzambe tozobunda je crois première des choses ezalaki tozwaki mpenda bacongélateur toso bacongélateur bakiti biloko totie parce que totalaki to wana mbongo te mais mama sifa aza na batalent ebele ayebi osala yawu ayebi osala baji ayebi osala toye tozwi baofelina oyo tokenda kotika biloko torekite mwa bana oyo tomonaki déjà bana 14 à 15 ans nde tobandeki babandeki déjà baji mais tokende betongai tofungula eloko normalement ezaki le 8 max mais le 7 max talaka eza eloko ya balabala okwa moto andolala te bandeko toyebi te bakulu na to bamiyibi babuka bapikola nyonso donc bayiba biso biloko nyonso totalaki bon nzambe azwa lokumu awa na staff nde tofingo lelo donc ezalaki fandaki biloko néanmoins va combien comme somme moi kotanga kutu somme eza te mpo ezalaki na bamama mosusu oyo batinde bakarton na bango bilamba bamama mosusu batinde bakarton papa totindi mwa karton bilamba tobike toteka po permettre biso mo bana wana bazanga loso te bazanga eloko te mais esaliki bato bayiba na bacongélateur bamema na bakiti tosomba bamema biloko donc vraiment na bato mosusu bapesa biloko mpo tosala cope donc bamema nyonso botiaki moto akengela yango na kati te ou bien clé ezalaki te ou bien bamonika un star lokola zawa na biloko ya bitoko oyo futo ya opi yango kaka wana bakuluna na butu baye et surtout ke njili aussi en tout cas ezalaki kaka bongo volonté na bango basalaki mpo toimaginaki te mpo totiaki bakadena na bakadena kati na ya libala donc na ya baplace wana makesi ko nde titi lelo kuna tunaka bakotiki loboko ndeni mpo babeta pour bafungola bakadeno ezalaki na ndenge ya kati parce que eza mpenza coince loboko meme kofungola oyo ezalaka mwa mpasi mais ti basalaki fo ya kofungola yango en tout cas bon toyebaki te nzambe moto ayebi nde tobundibundi na bolamu ya nzambe lokola eza mosala oyo nzambe apesi biso donc awa mpe nde ezali place oyo bana bitike balekaka na ntongo balekaka bazwi likwa kolia na poko balekaka bazwi likwa kolia eza place na bango yango moni sotali na nsima tokomi fondation de fondation famille mayemba donc sotali pasteur Latif fondation mayemba donc sotali omona famille mayemba na nsima na ye fondation donc vraiment eza fondation oyo lokola vision nzambe apesaki twana makoki te me twana yesu yango tolobaka biso tozalaka na eloko te me tozalaka na yesu donc yesu ye moko moto ayebi ndenge atambolisaka biso azobima biso ndenge alingi donc lokola ezalaki oyo nzambe atindi en tout cas bandeko ndeti baboni na biso bayebi nde tokendaka na badescendre ndeti lobi tokendaka na descendre kende kotika oyo mwa moke na bafamille nyonso ya mayemba oyo basoutenaka mpona kokende kolesa bana wana donc vraiment eza initiative oyo yesu moto apie biso yango tobundanaka na baeffort nde totala bacapacité mama sifa aza nango bon azali domaine na nini abazali domaine na mbisi en tout cas tosololi na 2-3 partenaire oyo ya famille mayemba balobi bon ça va nga namoni naosomba kiti nga namoni naosala nga namoni naosala nomoni lilo tofunguli eloko oyo staff oyo donc moto nyonso asomba awa ayebaki 10% na ye bana bitike baoli yango donc vraiment eloko tosali yango wana donc soki moto asomba eloko donc asomba aliaka ye moko te moalia na bana bitike bana poto bolela bio bolela frais yango ti nga mona tolia bomoi nde naosala déjà badegu boye na otolia mpena liboke ya frais ya ngolo kala mingi te nazwa lokese na nga awa naota mpena lokese wana nayebi ke
bana mai ndombe ba osepela kisangani déjà ba oze belé bandeko ya Équateur mais biloko na biso yango eza awa na njili musika te so mega DiCaprio bengi mama Sifa mais doublé oza ba biloko ya bio bozo mona nzomba mungusu donc tout mbisi ni soto ezali ya monganza donc tout ezali ya to peu pasteur mo muke mais to zungu na DiCap et puis to zo pasteur loko azape moko ya bato bazana kata staff alors moment mo boy avant non ba préparatif à mariage na bino ozali na staff ezali na cité kuna et puis wapi na kapela ba mbisi ezalaki ya kosakana te donc maboke tant bozo préparer botikeli ndeko mo boy ndeko na yiba bino mbongo nyonso biloko bokwea nga mona yebi Mike Lokamba pa lota la biso yebi maramodo leka na ngona yo na madame awa néanmoins une affaire ya ba 3000 quelques dollars et qui na ndeko amema bino nebite bozu oyo isaka ya cotisation ou bien ndeko wana mema ki bino ba biloko ali boso habité na zone c'est là wana za ndeko na zone sa biloko oyo akenda kana en tout cas lokola bana ya Yesu tolinga penda ko lobela ngo sute po ezaki le passé sauf que ndeko azaki un du domaine était ezaki massif pendant côté du domaine en tout cas makambo yela ye tilelo aloba pe le côté en tout cas esala biso mabe parce que ngai na s'investaki momuke o nazalaki nango et puis na isaki mama Sifa atika koto kuna to simbate parce que kuna za lokola moi Fox na biso en tout cas yo yebi en réalité do yo no yebi vini ne toto le kanango donc yo yebi ba réalité donc boza bato oyo to bango na mama Sifa ngoni mama Sifa tango ni solo baka benga ndeko na yo benga bandeko na yo en tout cas ya ko bango na ko bomba mate mais boza bato yo na motema tolalaka na prière to chaka bino parce que au soutenir biso na nyos na finance na uzala pembene na lisolo en tout cas isaka biso bien te bi que to kana bande komoko isaka bien en tout cas makambo le cas tilelo to kutana ndeko te a expliquer biso pe le côté mais pasteur paza tamso ndeko na so tala moni pasteur mamo do akoki mama maintenir to tala shooter parce que donc pasteur paza do muto pe oyo afunera biso mbisi do muto pe na mama Sifa oyo abanda banana so moni kapele tondaka so mama Sifa bengi directement maramoko pasteur ayena biloko donc mutana charge même biloko to moni mutauta nango tiba mbanda ka tibani donc ça pasteur mutasala donc vraiment to landela été to yebite nzambe mo kaka bibero biseke l'homme c'est il émotionné là donc ce que ça la malamu yemu tayibi so pas ça la mabe yemu tayibi mais sauf que tout kala ne lokote donc auto bandio za kaka bolingo nzambe lokola pesa mission yeso tsebiso amoni ke bana ne bazebele fo balia ndomoni azo multiplier ka ba faveur na ndenge na. Voilà, merci du capteur zapé pasteur to zongelo za na biso ensemble et puis to benga Sifa mère double très bientôt là pour que tout soit avec moi muké. Alors pasteur yo ça la haute trahison tenenge ndeko moi si on a salaki yo zo kenda ti na Équateur ti na ba sankusu ko yela biso ba mbiso est-ce que vous sala tenenge ndeko on a salaki bon ya koloba penza ekokezala tope kokezala te mais en soi Sifa azali moto yo na ba prière na ngai po toyebana ki na nzela mombongo mwasi amemelaki ngai habita na ju camarade moko avandaka boye tokoma libota besoin nyonso azalaki nango na kapela akotuna na luki nyonso na koluka ata mbisi eza te na maluku na kosala effort oyo azosenga ifozwa namona mwana wana ya kombo ya Jemima na yebi mais na regretaki na makambo wa manifestaki kosala yango mais bon eza ndenge ya kumbelaki vi na ye po tobandaki komisa attendre que l'un des jours Sifa kobala mais milieu wana to garder kaka les rachos to pe mesa wana to gardaka yango pona kobatela ba kriya o bayaka o bayebaki ye pe to ça un peu fidèle na ba voisin na bande konyo soto ezaki milieu moko banda ko sama mbongo mingi surprise moko esalema ndeko akima ndeko na biloko tango to kutana nga moko personne akutana na tuni Jemima nini ote na pesa yemba mbongo naye o pesa yembongo bon numéro ne le kakate nde nini oroke akosaki naye nzambe lokwa nzambe
ndeko pe akendeki tobungisaki banimero moi tokutana ezalaki te na bandaki kosambela nzambe epuis tobandaki komitungisa mpo na bakria tozalaki na bango ya koleka ezala mama sifu. Donc soki oza na besoin ya mbisi nyonso okozala nango ye azozola bino mbisi na bino nyonso mpe opesa mbongo atikala na nyongo te problème te aboya nyongo apesaka mbongo na ye kome ndenge boyokana naye ndenge mpe kozwa so alobi lelo naza te lobi bokozwa ozwi mbongo na ye nde mpe natalaki moto abona koperde ndenge nini na perde numero na perde adresse na ozwa ye wapi ntango naosambela nzambe na surprise moko tovandika na poka na moni so masifa ayeli biso koluka biso na ndako mwasi azolela donc ezalaki ndeke lobi tozolela na kombo ya masifa tokokutana ndeni le jour suivant lobi nango azoluka biso na mai ya miso ti ayaki maluka atunaki mobali na bi papa bato wana nakona perde bango te naki oluka bango atiki mwana bebe ya 1 mois azwi transport ti maluku namoni ye donc esaki nga pasi nayebisaki nzambe kino nakumisana nzambe mpo namonaki présence na mikolo tokabwanaki nzambe abatelaki mpe biso nde toyaki kokuta do esaki esengo moko makasi nde amemeki biso lisusu na deuxième adresse oyo ezali lelo Njili. Alors babiloko ezali awa eloko moke na olinga nayebisa bandeko Équateur mbandaka lisala bumba bazawa bana mboka oyo bayebi biloko eza na te o formole no adresse yango bio adresse yango na diaspora donc tuna bandeko nyonso baza na poto basere baza na Belgique banani Allemagne donc boliaka biloko oyo bana poto pe ba rebelle na hotel mo ezala ba yango luza Luemba mais hotel ezala luza Luemba nde yango na ba yango luza mais hotel Luemba voilà na yebi quand même pour na ba José Baïla trop na Njila et puis ba pasteur nanga de la foi pour les gars légalement awa voilà eloko ya koyebisa bango biloko ya mboka yango baya ko consommer yango besoin nyonso ya moto o naza na posa mokomboso okozwa mokomboso so oza na besoin ngando okuta ngando azawa lokese utuya de moni oza na posa lokese okuta lokese awa eza besoin na ngulu azamba o bowa yo mona ye nazo mais olia ete yaka luka musuni yango awa bongo nzo nzo eloko nyonso ya mboka na biso awa nde ezaliti donc so oza na besoin musuni oye awa musuni okolinga apare musuni ya moto osali commande na yo tokoti na bamile oyo esengi ke tozwa yango apare musuni ya moto apare musuni ya moto te hipopotame yo yaka kaka pesa commande no papa e nga naza na besoin boye obenga directeur nga na obenga directeur na yebisa mama ke yaza directeur na ngai donc o société directeur ye wana donc encadre biso donc téléphone elemba te tala bato boy ça va tozwa ndenge nini tosala bo tosala bo donc esala na yo une semaine te omoni biloko oyo oza na besoin na voilà donc adresse na biso yango Njili donc mbandaka ekomi na kati ya Njili donc boya ko consommer biloko oyo massivement vraiment ekozala esengo mingi. Merci beaucoup pasteur, donc je crois bien beaucoup monde déjà Santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokomi ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermite, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo nanga yango yo esika na salaka ba formi na ba solution nanga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na Pesibilombote na Kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foutela bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo.
nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limité et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelati. C'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme nango eza Marin numéro 16. Numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Sakalate toujours lié à bana kitoko. Dikap. Tango ndeko epengele loko moko pasteur alobi awa mwana mama tika ke na 1 mois ayolanda pasteur na maluku. Ebi yetininga pena zonga malamoko na makanisi kala mingi tena ba radio sociaux panzana dikapu ya boti mwana mais fausse couche dikapu ya boti na madame esimbite mwana kufi après ayoko bota mwana lelo ndeto loba be mwana ya mobali azali dikapu ba auto bota na mama Sifa ya mobali adena ba 2 mois combien en tout cas ma bébé baza ouais bébé siko donc, 2 mois déjà 2 mois déjà en tout cas bato ba ebi ça qui histoire ya pas de l'air malgré ça que c'est vrai pendant moins déjà j'ai me comme il y a 6 mois mais ba complication ya ki nzamba ngulu salingulu et tout comme lelo oyo to simbi mapamboli mission nzamba pesi biso pour mes ça moniti maman Sifa que nous passer parce que passer na maman Sifa le collabo nzambe jali et nous on a ba complication qui ndenge nini bon en tout cas ba complication qui par rapport à difficulté ya momoni na ba que to ko beta pena masoro ya makamande konda ke na biloko te parce que na bo moto ça fait mal ya mona que ya ki lokola do budget na bino mo bozaki nango yango nde ko bibi o to sela makambo yo mais o etikali po yango nde mutu kondo sela makambo mais ce que bo saleli bo sili si boya boy ero kwa keso kuti ba yibi do botikali 0 ezaki pena même mbongo ya mosa kende kilo be problème ezaki te comment penda même $20 $50 pour mosa kende jour à kilo ezati ezapenda te ezate donc vraiment to lekina batamoko en tout cas lokola bana nzambe to linga kuroba mabete ke nzamba pambola ndeko ye mutayebi makambo salaki na wasalaki donc vraiment ça que tellement mbongo na maboko ezaki te difficulté utanginde wana difficulté utaki wana parce que bo chacun nango bo tsali bana le côté les autres 5 kilos 5 traitement moi c'est azana zemi au lien ezala kama différent il faut être tout le temps hôpital et puis maman ngazaki wana col nae donc à peine pour monsieur comme 3 mois da comme peine tout le temps hôpital à ko bouger te na nini te donc vraiment ce que tant azo kanisa ngoli susuke mpia keza iloko ezate donc na ba raisonnement ba stress wana nyoso izo banana nde yango isa yede chaki isari bina ki toki na 3 mapasa oh ouais donc zemia mapasa les aki wana 3 mapasa donc toza pena na papier nango 3 ko izalaki ezaki pena bénédiction moko ya triple mais donc vraiment le coup là-bas dans nzambe ngomoni to ngate mais cause ya difficulté wana et ça là que donc calcul ngo betaki mère double ngo bimsa tour 3 déjà il y a 3 triple penda mais en tout cas maman bibiche ayebi maman bibiche ngai bongo na moi nini ya papa Gauthier donc maman bibiche papa Gauthier depuis ça mbote belé maman yebi mukolo toke hôpital tango basali tango ba lobi yango mutali boso na bengaki maman bibiche maman Gauthier pour na msike maman tala mamto moni tala docteur mera bande CP là gloire à Dieu tout CP là en tout cas
après wana tellement ba difficulté les kaki et puis moi ça na zemi na ba souci na ba nelo ba stress ya ba souci wana ya pas wana ndé ya iko sala wana ke bana na 6 mois ba ko beba et complication ko sala na loko nzamba sali ngulu ke to le kanango et les autres on a bénédiction to simbi donc vraiment to pambola nzambe ya bénédiction makasi donc yango to pambola nzambe nzambe lola apambola mané pour na bolamu wa sali biso donc vraiment to be mère double mon paya na biso mais double musalo wapi to baleki azoboma ba grand ngolo lokola donc lokola mwana 12 ans donc vraiment elo toujours bisana bande ko surtout bana ya chango ba kamingi na chango bavana kana ba luisa na ba hotel sa zinga on a besoin de liboke ya fresh do yaka okuta déjà paneza likolo elongi nangeza likolo okuta ba komi kande ba komi ba fondation famille Mayemba. Donc, il fondation famille Mayemba. Donc, avenue Zali, avenue Kilumbu numéro 2. Avenue Kilumbu numéro 2 dans le quartier 8. La référence à l'antenne. L'antenne, avenue antenne et référence à Bisso. Donc, déjà, comme antenne. Et puis, on a déjà panneau le Ginanga, comprend déjà que avenue Yangoza. Donc, Boya, Koulia Maboke. Et là, on a eu le Tangolia Liboke. Il y a pas de monde qui peut yo oli ali boko oli pena oli sapé bana bitike donc bana bitike pe ba ozo 1 franc ya kolia na kati wana voilà donc c'est numéro de téléphone pe za mien na bano bata la biso handicap numéro de téléphone ezali 00243 89 74 40 821 donc 00243 89 74 40 821 kaka ndenge tolobi atoza na poto wana bezo to tindelo mbisi tona ba regence oyo toujours tozana bango donc on a batinda Allemagne batinda ka France en tout cas non mais quand on a bango pe susu ce qui va Belgique to mais on a dit que et pas de Londres na France oyo toujours tinda bandeko oyo atini mongo ne ba sobele biloko atini mongo fret to chelie OK mais mona ke pena bato Allemagne pe baza dans Allemagne quoi 3 pays wana on a comme vivante mais baza bango bio mais vivante non il y a bio oyo normalement ekenda ka boyete do bayitaka no mona mamsis do bayitelio comme ça bachelio do tango yo koma kuna ochana yo zongane na kacha moto zongane ndenge mbisa maizala oli okara na gu wana ndenge ngozalela donc vraiment ombisa wana besoin nyama wana besoin ko sona posana ngo to tini mongo to sombela yo et puis omona to chelio na agence aéroport donc musukutu ya ce question kulwana vola bieza okozongo le même jour to bon le même jour ça veut dire to chelio netilelo na tongo oleki ozango mo na aéroport sokolingi batindela yo ne kaka okosolola voilà bana maino baotala yo pe DiCaprio et ndeko na biso Hans Luzolo malgré la richesse mambili ngambinga koti déjà alors na moi likambo ko yipsa bango nini on a tobi ba meilleur ami ki tchasa ba ya kanzela moko bazonga kanzela moko ba vandaka vraiment mais to ebite division oyo uti wapi okabola bato mibale o balingani makasi Dieu salut on entend une nouvelle et ça n'inga passé parce que ezanelo komoko ancien loba nanga na mission moto sala mission moko en direct alobi nanga yo oyebi bisika to uta mais obali obengi ngati ngana ko zanga ta costume pam do alobi oyebi bisika to uta donc ça veut dire les années nion surtout les kanango ya passé ba difficulté to kanango na mutu même bibelobi ko bossa na faible commencement na yote do bisiko nyo kwa mona passe ko bossa na ngote ba amio za na bongo ya passe o mona do papa ye ndeto beta kalisi on a bino ya chaque midi à chaque pourquoi parce que tu bata na ba moment où tu ban et on a prié tout sambela ka to chabino parce que tu na bata ya passe o to mona ande ko apesa ngamo loboko ande ko to liaka ne to lala ne place à passe do to yebi bata mona donc mona bato yo ba uti des années na ta passe tam suka pona ba fertilité to pona bato et kabola biso ça la passe ça va doler donc conseil on peut ça que botala na bato te mais botala ba faible commencement jusqu'à to uti le place to uti yango fort na biso alelo do yango ça makasi na biso et ça la que to landa ba relation to jule loté parce que to jule le ko fa le bi mais auto uti nango kala to ba faiblesse to ebi to yebani donc vraiment conseil on peut ça ba niko ke batala sima ninga mokile lo bato zonga bato do tali sima zongi mutu so tali sima comprendre que to uti musika voilà na ba film mikolo pe netika moara kaka conseil bande wa pesa ki ozonga vraiment comme il faut
na ba film si la bisalo koto impact danger belle vie kandi bakata mama tap artiste bade beli lelo bazo sala pena ba œuvre moko bozo sala ba tout bien makasi bande ko bade beli le ko la peu si barinate il faut coup palmicha yake bande ko bade beli vraiment ba sa musala lelo zo monana et bien ba film la ba kitoko ba Marie Jeanne Bololo bada ebeli. Alors DiCaprio toujours à parler le ko commandé mon anjili linga suko bima ba ko tona te lelo musala chenja DiCaprio ayebi ke pour ritera benga ke DiCaprio filmeza on a mona ke za faute na ngati ya faute ya ba scénario ba sala parce que scénario et moni ke DiCaprio na capacité ta go jouer pour ce scénario mte senga mut parce que ngamona ko kende teke Renat il faut que changa na filme wana salate en tout cas wana na salate mais ce qui y a sali scénario na amoni na scénario ne spire DiCaprio jouer a benga no ya ndeko nga si la bisala benga na filme na kenda tout est grâce tout ça la filme en tout cas il y a des commentaires bango mo bayebi président Caleb Tukebana ayebi kuna salomwe des films autour filme na tourna Belvi Kande ayebi kuna pena salomwe des films on a tourna donc en tout cas film comment et puis film to comment batna bang batna quoi voilà le film to comment batna bango surtout DiCaprio ninga zaboy na place batutu basanga DiCaprio zakati ba wana penza en tout cas vous avez pas pour babenganga Evange et puis kuna pe vous avez pas pour nazala parce que mutumtana objectif avia osala mais na musala naza le somme ta benga pona samsara no ya mais somme ta benga na ba fisite mususu na oyate la place osanga na mangam so tuka na osala mais soki musala benga na oya voilà mais matanga ya mama alinga kufelaki mama aboti yo lia pondu ya limondo ya mama o aboti mama alinga na ebité atiki biso ba to ko enterrer na mandaka na ebité est-ce que sango komela ki obe komela ki otebi bon lokola pe relation comment na ngwa pe mulai ozala teka na matanga en tout cas naza surpris de yom to apprendre ah bon mata tuni mama si fa ça la rose donc na tika na yogu ta nili solo ni rimer na ebité kuna tuna yem tatara ba réseaux sociaux puis ce que ya mona kanga bisanga donc na tika liko kate ngai o na talaki na Facebook na mone mais na biloko moko ya et pas ya basaki non basalaki na oya exil na talaki yango na moko basalaki na gabi et puis basalaki na belle vie do bablo na talaki ya mère yango wana mais o nyoso ya matanga na tikali kutu ko yokate donc vraiment ma maman chérie mes condoléances vraiment na ibagite soki na yebaki en tout cas na kozanga te voilà merci DiCap en tout cas totiki yo to zape mama Sifa mère la rose mère triple tu n'as pas zongo pena mais tu n'as mère double Tokei Pierrot Mazalanda c'est parti salilanga yeso yeso oh salilanga yeso yeso Alléluia Yesu azala pamoja Komba mana yo Jésus Komba ma Chirubu Yesu na mingi na tachola Yesu mais félicitations hein merci papa donc oyo ngolo akosata kombe na ne na mai tomoni staff déjà zongi staff ezongi ndenge ezali na yolo esali ono ndeni nzambe wana sungi lisusu lelo bebe na biso na bénédiction makasi ya me tala kaka toloba ndeni nzambe azala mpona temps babis panier ezocycle encore on est là ata lelo oyo eumeli ata bute eumeli tongo etanaka kaka nzambe asali ngolu wana vraiment eza nzambe asali ngolu tozo lisusu na mouvement po donc il y a oloba mingi kutu eza te koyisa o déjà une fois na ndeko oyo ezalaka kutu danger na kapela wana avant préparation dans la préparation à mariage bakoyisa nga mais nzambe azaka nzambe donc lelo ezongi lisusu en forme sango moto oyoki epesaki biso pasi mère double mais tolinga tokomisa o triple bana bakenda esali pasi 6 mois déjà bana bakomaki déjà bato bakokaka kobima lelo tonga tozwa bana na biso misata mapasa
lelo une nouvelle en moi ça li passe na libota mais un mot surtout plus la bande ko ba soutenir bino mo libanda et surtout pour na zemi wana ba difficulté ya kozanga mo solo na moment oyo de quoi qui m'a kibino na biloko nde sali ke bana na misa tu bon et la problème ya tokolo banini bon qui m'espèce rezate diable azaka kandenge na nzambe pas za ndenge asaka makamu diable pe aza ndenge asaka makamu mais biso toza bana nzambe to banga keloje mambo o déjà c'est eleki tozolo basiko eza siko ke en tout cas nzambe azala ngambo na biso tout va bien lilo bana bana poto bota la biso ngolo bazo wapi nzombo mungusu monganza donc lo kesse tout pona vraiment pona makambo ya mbiso kesse toni maila ozwa pona tosali boye bana poto nyonso bayebake na njili na quartier 8 toza awa toye pona kosunga parce que lelo oyo bana bitike toza tokoti na fondation Mayemba Mayemba eza sunga bana bitike ata ne fisco ko uti poto ba séjour na nyonso liko liboke ezali mbisi po lingo tinda na poto ezali en tout cas vraiment soko sali commande même ya nyonso za na posa awa vraiment okozongo eza kimia makasi na nje to benga numéro ya dicap directement numéro papa ozi commande ata oza na place nini place nyonso zali mbisi ama ya fresh bino bon bozo monde ya fresh en tout cas boza décider. Voilà, merci maman Sifa de Tuko sa musala na yo. Voilà donc toujours des annoncés émission na biso lelo toza awa na na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yesu salilanga yesu Alléluia. Yesu azana pamoja. Komba mana yo Yesu. Komba ma. Tirobo. Yesu na lingina tatola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Kapena tatola bonsambe na yo iswa bato.
yoka bosenga na nga nzambaka basa ye yoka shije na nga ye nzamba londa ye na ye na bapasi na nga libosa bozambe na yo na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso undela nga yeso undela nga yeso yeso undela nga yeso yeso undela nga yo Longisanga yeso yeso Longisanga yeso yeso Longisanga yeso yeso Longisanga yo Longisanga yeso yeso Nale bibia bisenga senga sanga londa Nale bibia pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye batu bakolia pe na sima na ngai Yesu moko nini ye batu bakolata pe na sima na ngai Yesu moko nini ye batu bakovanda pe na sima na ngai nalebi bia bisenga senga nsamba londa ye lokota ngai yeso yeso lokota ngai yeso yeso lokota ngai yesu kotika ngai te lokota ngai oyo tombola ngai yeso tombola ngai yeso yeso tombola ngai oyo lelelelelele lesa wafako lesa wafako watitishina watitishina nsambi watsenzelela watitishina watitishina nsambi watsenzelela yeso yeso lesa mukatanga lesa lesa mukatanga lesa lesa mukatanga lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa aleluya chilobo chilobo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yembezanga libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yembezanga libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambaka basa ye ayoki suje na nga ye nzamba londa ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso Yesu apambolinga chilobo Yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wabi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki
ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele sina sala ngombe Syndicat que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia.